quand même Linda là. Ouais, mais nous préciser ça, ma musique à Kala. Pour ma musique à y a Lelo, Lelo nazo au Kango. Mais avant, ils a qui difficile. Pour ils a bah j'ai belé na quatre, bah j'ai deux mots tout ça, ils a difficile à co comprendre en gros. Mais on a écolé à partir bah musicien neti balo quoi Kenza, bah Zoyemba Malembe, bah Franklin Bukaka, bah Lingala wana. Ok, mais lelo siko ndengo vandi oyebi kolamba biloko nyonso tu ya mboka na biso ezarande nini po ovanda vraiment na mobali no olamba biloko ya mboka na biso. Bon, en vérité neng na lobi tout à l'heure na eza Jonanga liboso. Oui. Na yeba ki vraiment kolamba te. Français. Po shingai bon oyebi ba les amers azotikanga calme, c'est pas grave. Nga na boya ki nanga ko yekola bo. Na yeba ki rien. Tana bandi ko yekola na couple nangai na ekolika damage na bino damage na bise exemple nini moko sur ebola ma spécialité nangai za mfumbwa o bayebi ke mfumbwa ya mundelendel donc dega après na zola mbanyoso pondu ma dessous voilà nyoso maintenant au lire ngo kuta na pena ba na communauté na yo française est-ce que vous rappez bo lepe olambeli pe bango la ki bango bale là neti frère ya nangai ya lingika ozei côte de port semoule. Ah. Azole lango fort. Donc ngai ngai. Alinga ngai ngai alia. Ngongo balinga ngo fort. Vraiment lelo bisoni surtout ba congolais tuzomona ndenge esengo ya ozala. Vraiment congolais poto yambi française na kati na biso avant dit combien de temps bovandi na mobali na yo oyo balbaki oui mais la raté ba ya kaka 2 mois une année 2 ans ba boyani. Mais yo bofandi combien de temps? En tout cas ma solo wana ya que ba mundele na kobo ba ko me laté en tout cas ezo c'est qui sanga fort parce que ngai banda na za jo na ngai na mona ba divorce hein pa bino et belé. Bon biso to sali to ko ki sa 19 ans na mois de juin. Donc bientôt 20 ans. Félicitations déjà nga diamano na pesibino. Parce que bah au balobaka qui mundele na mutu mundu ba fanda raté mais lelo obiso to yamba sali 19 ans même ba congolais na congolais ba balani même 5 ans je pense que zara epinza ebele oyebi sa ba oyo ba bali mindele balobaka to bala mindele ka pona mikanda peut-être oyebi sa bangoni té pona mikanda bon ezali mais en tout cas ils a affaire à bolingo et déjà soko bali mutu il y a ekolo mususu. Soko zika mutuye moko obwaksi kiltire et ko simbate. Donc ezate ke na lingi na bala noir nanga po na lingi noir. Ngai avant na linga noir na linga déjà culture. Na voyaja na koma kongote mais na voyaja na mboka mususu Afrique de l'Ouest tout ça. Na tomba